mbote bana nzambe nyonso na mokili mobimba kodi Christ na mbote na biso banso mokili mobimba oyo nyonso bakolanda video oyo mokolo lelo oyo bakolanda mokolo nyonso bakolanda kakaka mbote vraiment na biso banso nzambe apambola biso vraiment ekozala malamu tozo belema presque fin de l'année. Donc, tout ça l'effort. Makomi nzambe pe komami 1000 ans et place nzambe za mukolo moko. Mukolo moko eza 1000 ans. Bientôt, to ça la traversée. Poto longwa na 2021
po tokota to traverser na 2022. Boyinya kotika ndenge wana te. Akoluka te tokota ngo na bopete. Akoya na ba problème, ba trouble, ba maladie, ba kambo ndenge na ndenge. Mais biso to résister moyinde ndenge komami na mukanda Jacques. Il fuira loin de nous. Totelema na losambo. Ekoza malamu. Vraiment nzamba za malamu. Abate abongi nango. Totangi makomi na nzambe na kombo na Yesu Kristo. Makomi na nzambe tokotanga ekomami na Galates 5 na verset 7. Natangi na kombo na Yesu. Galates 5 verset 7. Ekomami boye. Vous courriez bien. Qui vous a arrêté en vous empêchant d'obéir à la vérité? Point d'interrogation. Denge etiami awa na Bible. Vous courriez bien. Donc ngana yo. Tozalaki penda kokima penza bien. Tozalaki kosambela. Kokima penza na lombango. Donc kokima wana oyo nzamba zolobela biso. Donc tozalaki kokima na ba prière. Tozalaki fatigué te. Donc tozalaki makasi moment nyonso. Oyo ta epesa meli biso ya opportunité ya kobondela tobondeli. Tolingi tolala tobondeli tokumisi masi ona po tatambwisi biso journée mobimba. Tokumisi esko tolingi tolala na biso. Tolingi tolia tokumisi tozotanga Bible. Donc tobandeki kokurie bien. Tokipe campagne esika oyo baza ko sambela masi na bosolo. Et pas y cœur est touché, ok, oyoki liloboki, ok, obonde li pamba te biso banso, tozakaka bana ya code Christ, o bandime laka Jésus Christ de Nazareth, o ya kufaki, après 3 jours, ayebaki na kosekwa, Yesu wana o nga na zolobela, nzambe wana o nga na zolobela, o ya kitaki na sala taki nzoto, peut-être okomona yo za na nzambe na mususu, o yo bonde laka. Mais nzambe o nga nazotalisa na biso eza nzambe oyo oyo akufaki pe asekwaki ye wana nde nzambe aranga naza kotalisa kati na biso. Donc tokangama nde na nzambe wana alobi tobande kokima penza bien kokima na lombango. Nani oyo atelemisi yo? Qui vous arrête? Malade et arrêtez yo. Et arrêtez nga anga ipasi oyo anga minyoko oyo nini arrêtez yo kofinga kochola ba critique et arrêtez yo alolobi ate esika wana na mona oke susu te na oke sambela sukuna te malamu na fanda eske na kendela pasteur na kendela mutu wana o azotuka ngai po batu musu bayaka na église bazala bango ba envoyeur alingi kaka sala eloko moko eza ya mabe posani okima biso nde to résister bango nde bakima biso mais biso toko kima bango te à moins que Seigneur aloba na yo non na pesi yo mission kende sika boye to awa eza place na yo te longwa awa na tindi yo kende sika boye. Et puis na boboto na esengo nyonso okosola pena oyo eza mokambi église ok na bolembu nyonso pe na bopete nyonso na gentillesse nyonso balobi tobande kokima mbango oyo arrete yo na nga nani problème ango nini oyo ezoko arrete biso ke na kosala susu te na kosambela susu te na kotanga Bible te bapasi kaka balwa kaka oyo eza na kati ya bafamille to na kati ya nation oyo ezotelemela biso na bafamille na kati ya nation bokonzi epesamela nga na yo mipepe nyonso euta nord euta sud euta este l'ouest centre nga na yo toza na bokonzi oyo epesamela biso deja ya kodomine likolo na yango nyonso pe avec la foi ekotosa pe mipepe wana ekokende musika na kombo na Yesu.
oya telemisi yo nanga nani to se fortifier to zwa courage ndenge balobaki na Josué balobaki na yango mbala moko te ata 4 fois oyo Seigneur a fortifiaki ye prends courage. Donc toyoki ndenge balobi na première phase eza ke vous courriez bien et nani oyo arrêté ngana yo. Alors tozwa courage, to se fortifier, pe to telema, to continuer kotambola. Soko lalaki lamuka. Ozaki na pongi lamuka. Ozaki découragé, fortifie-toi, zwa courage, ambate les temps sont mauvais. Wana ezaki premier verbe nani a arrêté. Et deuxième verbe, ils a empêché. Qui vous a arrêté en vous empêcher d'obéir à la vérité. Donc, ba arrêté biso. Balingi ba bungisa biso Yesu Masiyo ya solo. Balingi ba memona banzela o elonga banite. Nene linga wa empêcher Yesu Masiya. Yende mutaza lobiko. Yende muto oyo apeya ki pri. Natina nangana yo. To tika te. Mupepe moko. Mutu moko. Aya ko empêcher biso. Alo bakete. Tala. Bando banda ko sambela. Kino lelo. Tomona ke loko moko te. Yaka boy. Zwe loko boy. Kende boy. Sala boy. Eza nango kaka église. Nenge bakosa kakaka. Yepe kuna. Azaka na Bible. Aza la Bible. Mais asale la Bible. On a molenge. Na lolenge nini. Yako glorifier l'éternel. Ou bien. Yako pengu sabato. Balobi nani azo ko empêcher yo. Arrêtez yo. Et puis aza ko empêcher yo. Na vérité. Nani. Vérité, c'est Jésus-Christ. Poya zalinzela solo. Pebo moi. Tokanga mandela masia. Liloba na eza mwinda kati na biso. Oh la prière, c'est une puissance. La prière, c'est la vérité. Oh, la prière, c'est un dialogue des chrétiens avec son Dieu. Donc, tout l'embaté, tout se fortifier, tout en a courage à kobondela, tout en a courage à kotanga iloba na nzambe. Liloba na nzambe yango esalaka nga na yo tozala. Liloba nzambe na kati ya liloba nzambe nyonso eza guérison, mabala, misolo, réussite, succès. Nyonso eza na liloba. Mokili oyo pe tofandaka nga na yo esama na liloba. Tomona yango wana mapata eloko ni esimba. Ka ye moko masi ya simba. Donc liloba na ye eza capital. Na tira bomoi na biso. La parole du Seigneur. Alléluia. C'est la vie, oh la vérité. Alléluia. Oh la parole du Seigneur. Alléluia. C'est la vie, oh la vérité. Alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia, Seigneur Jésus. Il est la vie, les chemins, oh la vérité. Alléluia. T'appelle dans ces mondes. Alléluia. Détresse en ambassadrice. Alléluia. Il a vaincu dans ces mondes. Alléluia.
Alléluia. Par son sang, oh, je suis vainqueur. Alléluia. Donc, liloba na ye, yango ebikisanga na yo. Nani azoko empêcher biso na nzela vérité? Nani? O alingi kokotisa biso na nzela oya mabe? Nani? Tolanda nzela mabe te. To arrêter te. Muto empêcher biso te. O ezali Jésus-Christ. Po yenda za lumière. Asala biso pe ba lumière. Pamba te biso pe toza ba lumière du monde. Toza ba sel ya kopesa o ezali biloko gu. Mwinda pe ya kongengisa. Partout pa yo toza. Ale eza kongenga kaka. To bomba ma place à vérité wana. Oyo aza omniscient. Dieu qui connaît tout. Alala kata nimbaka te. Donc aza wana kaka pona ngana yo. To kangama na ye. Et place au balinga iba empêcher biso. To landa bango te. To continuer. Oyo ezali marche na biso. Na lobby. To continuer marche na biso. Et to kotanga lisusu na Psaume 23. Na verset 4. Et lobby boy. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort. Malobi bien, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort. L'ombre to ebike eza molili. Malobi l'ombre de la mort. C'est-à-dire ba problème kako to okuta manango eza biso batali bosote. O tozo kuta mana ba problème. O pe ba leka. Ba kuta mapena ba problème ya makasi kutu koleka. Oyo ngano tokuta manango. O babwaka na moto. Est-ce que biso si bazwa biso babwaka biso na moto? O babwaka na libula bakosi. Ngana yo. Si babwaka biso na libula bakosi. O Yesu oyo. Alataki nzoto ayaki kokufela. Ngana yo si tokufela bato. Ataku so babike balingi basala mwanu mabe yo remplacer lo bakete bozo na binonga. Nana osala. Ata tobomaka nzoto wana tozolela papa na ngai mama na ngai yaya na ngai leba okendo kunda kaka alesili ne topesa kaka mukongo tozongi esili ya tika na mboka bawa biso nde toza na mboka ya batabomoy tokotika la kaka na histoire na ye mais tokodinda na libulu te même kaka mwasi na mobali o elie nga. Vraiment, biso penza unité bomoko. Toza un. Mais moko na soka kufi. Aliyo pe kota na kati ya libulo okota. Okota te. Donc sali eza individuel. Babi, quand je marche. Balobi te quand na fandi. Balobi te quand je dors. Mais balobi quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Et là, on y est au bangisa biso. O eza ko arrêter biso mto banda okima na biso déjà mbang. Hein? Ba malade ba problème kaka. O eli ko fandisa biso. Seigneur alobi to rende grâce en toutes choses et kokome la biso. Na mukanda Joël Kutu. Alobi na Joël 2. Ce qui totali à partir à 25, tina 27. Alobi bien. Ako restaurer o nyonso beba ki na ba ne nyonso eleka biso. Na a tozo koma presque à la fin. Alobi ako restaurer yango. Et puis toko neto la ye toko mona miracle. Ba nini mususu eza nzambe ya tindaka. Pona nini tango tozo sa mabe. Ani makambo wana pe yebiso moko tofongoli porte. Amoni ke tozo banga ete. Mais tango tozongi lisusu na makolo na ye, to leleli ye, ndenge peuple na Israël bagangaki pona servitude boumbu. Nzamba yokaki kolea na bango. Atindaki Moïse akende libéré abikisa bango. Ngana yope.
même ata baproblème eye ndenge nini oyo ezotungisa biso na kati ya nation na parlons plus partout mokili mobimba eza ya koningana na kati ya mabota baloi établi etelemeli biso na entourage na bakartier mutu na mutu kaka na lwa na ye me biso toza na bokonzi likolo ya balwa wana meme ezala ya nation meme ezala ya famille meme ezala ya entourage ya misala ya bekole partout epai yo kaka bakampe na bango bakangi makambo na bango mpona koluka konuire bomoi na biso biso toza likolo na bamakambo wana nyonso vale nini ya ombre oyo ezaleli biso na liboso na biso oyo arrete biso po tokende te tokontinue nzambe wana aza na biso meme ata oyo eutaki place ya nzambe nzambe na biso aza na kapasité ya korestore ndenge alobi na mokanda Joel alobi ya kolongola honte na biso alobi bana ne bakomona plus jamais honte wana c'est-à-dire ata basekaki biso lelo baseki biso batioli biso mais lobi comme Job alobi mon rédempteur yenda telemaka moto asuka biso nde tokobelela rédempteur wana ke yaka nzambe telema tokobelela aya na ndenge nini na baprière na bagene na basacrifice ya ndenge na ndenge oyo kaka ekotouche l'éternel yango nde tokobelela ye akoyoka mpe akoya alobi lisusu na mokanda age d na 9 ntango ya koya bapasi oyo nyonso tobandaki komona ekozala susu te oyo ya première maison wana donc tokokota na deuxième maison kuna ekoleka lisusu plus grande oyo ya bolamu akosalela biso mpe tokokumisa nzambe balobi gloire ya deuxième maison eleki ya première donc ata lelo ozwi nano te tozalaka na confiance ya nzambe ndenge nzambe na biso alobi bane nyonso oyo biso torata akorestaurant akolongola soni na biso tokangama na nzambe wana po ete aza malamu nani oyo azotelemisa biso nani oyo azokoampeshe biso na nzela lobiko soki tondimami koampeshame na nzela lobiko c'est-à-dire toponi nzela kufa pamba te bavoi ezaka ya mibale nzela bomoi nzela kufa ndenge ye mo mpe masi alobaki bomoi yango oyo kufa yango me alakisa biso nzela yesu masi aza bon aza nzela bomoi alobi bolanda nde nzela bomoi nzela lumière nzela lobiko oyo ekosala nga na yo bolamu balakisa biso nzela oyo tokoki kolanda vala yango meme ata baproblème yango eleki ebele oyo ezotungisa biso tokontinue marche yo wana osaretaki telema continue marche banda kokende fortifie toi prends courage ayez le bon courage banda kokende to persévérer kaka kino suka tokozwa oyo eza biyano na biso kino suka ete honte wana toza nango tie kolongwa wana lere bato batiolaka na bango basekaka biso me lere nzambe akochange ete tokoti na kati ya deuxième maison kuna ekozala gloire na gloire epuis bakotatola monene na nzambe tala mwa te tala ndenge abonga me kaka bango batiolaki me bango wana lisuka bakopesa témoignage vraiment nzambe aza malamu tokontinue marche ndenge Psaume 23 elobi tokontinue marche nzela eza molai toza nani na kati autoroute nzela eza molai toza nao na kati ya babisi toza nao na kati ya batrain
donc mutu na mutu tia kokita na re na ye bisi ntango ezokende komi na re mutu akiti bato mosusu bamati mutu akiti bato mosusu bamati donc tozala na kobanga te car na puissance na totangi 23 balobi l'éternel est mon berger soki kaka topesi place ya l'éternel na biso ye nde atambwisa biso mpo ye nde aza le bon berger oyo atambwisaka bapatele malamu oyo ayebi nzela malamu akoconduire biso mpo tokweya te na suka verse balobi nini totanga ngo comme ça mpo na nga na yo topambwama ekomami boye eza 23 psaume 23 na verset 6 balobi oui le bonheur et la grâce m'accompagneront oui le bonheur et pas nzambe bonheur eza belé ye moko taloba asalela biso projet ya bonheur et non ya malheur asalela biso projet ya bonheur et non ya malheur donc bonheur place ya nzambe eza nango ebele or et diamant epesameli biso ye moko alobaka senga okozwa yaka na tous vos soucis oyo eza kotungisa yo souci nyonso kaka oyo ezotungisa biso kaka eza na volonté ya l'éternel oyo ekosepelisa nzambe akorépondre biso oyo pa monike eza mpo na gloire na ye ta bazofinga bazotiola ye nde azokumisama nde akoyebisa yo ma grâce ta suffit balobi bonheur et la grâce toza na ngolu oyo epesamela biso Moïse ayaki na loi yango tozomona bamakambo ebele baloi établi na banation baloi établi na basociété baloi établi katikati na bamabota na baentourage bato na bato basali baloi na bango na bakartier baloi kaka bazotia ya mabe to elimine ye wana tosala ye boye ye wana totiela ye boye ye wana toboma ye wana boye bakotia baloi na bango ya ndenge na ndenge me bakolonga biso te Moïse ayaki na loi me Yesu na biso balobi ayaki na grâce yango moni balobi ke bonheur et la grâce nyonso mibale wana esala nini ekompanye nga na yo quelle joie koza na masiya tokangama na nzambe wana bapasi te ya ndenge na ndenge eza na mabota eza na nation ke etungisa biso ekweyisa biso earete biso bato tozokima mbangu tokontinue kaka mbangu na biso tobanda kokima ndenge apôtre Paul alobaki nazokima mbangu kino nazwa motole na tokomi na suka te suka nde mte yango eza likambo jugement ezozela biso kuna muta mabe balingi kokende bango moko te balingi kaka bacorrompre baoyo baza ya malamu mpo bakende na bango elongo yango wana tosarete te tolanda bango te baempeshe biso te nzambe na biso amemela biso grâce alobi na bonheur e akompagne biso yango wana totelema na losambo ekozala malamu totelema mpenza na persévérance tozala na elikya ke ntango tozosenga tozozwa ezokokisama baloi ezala ya famille ezala ya banation ezala ya baentourage partout tokofaire terre yango kaka tokoestopa yango kaka na nzela na bapriere na bagene ya kokweyisa nyonso wana ezotelemela biso soki tosali losambo te tobeleli nzambe wana te togangi te tolela ndenge peuple na Israël na bowumbu na Egypte ndenge bagangaki
biso pe toganga koganga wana eza kaka ke na losambo na bapriere bagene basacrifice toganga nde tokomona changement. Même Esther Mardoché il fallait baboma peuple juif nyonso bagangaki na bagene na bapriere bazwaki eyano na bango pasi oyo ezalaki na bango ebongwanaki esengo. Et puis makomi ekomi ténèbres ekoregnere pas toujours ekokontinue kaka koregne te ténèbres liboso ya ngai na yo non lumière ekoapparaître mais tokosala yango kaka makasi na nzela losambo mpo na ténèbre wana ezotelemela biso mpo elongwa. Yesu na biso ayaki na grâce. Grâce eza likolo na ngai na yo oyo balobi eza koakompagne biso. Toza na nini, toza na courage kutu te, mais toza na puissance, toza na autorité oyo nzambe apesa biso ya kokweyisa ndenge Esther mpe bakweyisaki ndenge Daniel bakweyisaki do biso mpe toza même chose kaka nde totambolaka na crainte à l'éternel yango place eza motuya mpo nzambe wana ayokaka biso polere toza na kati ya molili ya masumu lisusu oyo biso moko tozotya tokobelela nzambe akomona biso te abando luka ueti tolinga plutôt ndenge toza minda epelaka kaka ntango nyonso ntango tokobelele place na ye akosunga biso tokokweyisa balwa famille na kombo na Yesu bafamille ya biso ekochange epai balobaki bato bakobala te babali na kombo na Yesu epai batiaki balwa bateka bana bayebiso tolongoli yango na kombo na Yesu Kristo bana bakobotama bamapasa bakobotama bakokola bango mibale na kombo na Yesu Kristo balwa nyonso etabli oyo bato bakobala te tokobala na kombo na Yesu Kristo. Ok bato basopa bazemi makomi ekomama epai ne bikomba bakozala te oyo mpe bakosopa bazemi bakozala te bato bakobota na kombo na Yesu Kristo pamba te bonheur et grâce ezokompagne biso balwa ya partout na entourage ya bato bakangi nyonso kaka oyo ekangaki bango na bareunion na bango bakotaki oyo ekangaki bango ezongela kaka moko na moko retour expéditeur na kombo na Yesu Kristo. Nzambe asala biso ngolu ntango tozobondela toza na elikya na kondima ete tozwi eloko moko te kotelemela biso nzambe anabika bino boyaka na tous vos soucis oyo ezotungisa bino même ata na kati ya nation tokende nango na maboko ya Seigneur nzambe wana kosunga biso ye nde aza liloba suka epuis totambola na crainte à l'éternel ténèbre koregne kaka pas toujours ke tozala kaka na ses emprises ya diable non kaka na nzela losambo yango pa itokolonga mpe tokomata ténèbre nyonso wana ya nation eclotire na kombo na Yesu Kristo kaka ndenge ane ezosila yango mpe katana na kombo na Yesu Kristo rédacteur atelema akota likambo na biso kaka ndenge alobaki na ekulusi tout est accompli nyonso eza déjà accompli biso kaka totalisa nzambe tozala te ke lokola femme sinamite abandaki kobota te amoni ke wi nga na kobota na nga susu te or kazaki mwasi ya kobota kaka ntina bolamu na ye yango eyaki kosala ke abota mwana donc eloko moko te kokanga biso balwa nyonso ya bato ya nation ya batourage rien mais totelema nde na losambo mpona kolonga nyonso lolenge kaka eza komemela kati na bafamille omona baza kosepela moni te biso si tokanga boye
Mena nzela balosambo na biso bakomona ete eloko bango bakangaki maboko ezaki kaya kokangama même ezala na banation oyo ezala même na bantourage na biso partout bato basela biso balwa bakanga na maboko na bango bakota bonganga na bango basala baparti na bango na mpona koluka kobundisa biso bakomona kaka ke biso tokanga maboko na bakindoki na bango toza na biloko deja si tosimba biloko na bango kaka loboko ekotikala kaka ya kokangama me bakokamwa me eloko wana tokangaki yango te ekomi ndenge nini bango nde bakotikala na honte oyo mpe eza komememela biso awa na monde kaka na nzela losambo oyo eza ke nzambe akolongola mipepe nyonso wana soki toprie te eza pasi ngolu na nzambe kaka ezali likolo na biso lolenge toza komemamela moyini mpe ya mpe azokolandaka badati oyo azokangaka babiloko badati eza nécessaire yango na priere eza nécessaire ya koyeba kobondela lundi nakobondela ndenge nini mardi nakobondela ndenge nini na midi na pokwa nakobondela ndenge nini na tongo fo toyebaka lolenge nyonso wana mpona kokweyisa mpenza moyini badati toyebaka moyini alandelaka nyonso wana badati wana yango omoni balobi na mokanda Ester azobwaka basor na ye chaque jour kobanda le 1er janvier kino le 31 décembre ya bwakaka kaka basor epuis ndenge azobwaka basor atiki bongo te ye mutu ayebi deja si na bwaki mpenza mikolo nyonso me balobi lisusu na 1 Pierre kuna azonguluma lokola tambwe epuis aza ne tambwe te oyo biso aza le vrai le lion de la tribu de Juda balobi azotambola kotambola na ye nini azoluka nani oyo akokanga yango wana fo toboya mabe totambola kaka na bosembo tosala effort na makasi na biso moko tokokoka te mais saint esprit aza wana mpona kosunga biso po ete totambola mpenza malamu lere tokwei tofanda te tosarete te ndenge na galati totelema topupula makolo ale tokontinue marche ndenge piso elobi tosala effort mpo moyini azolanda badati na ye ayebi ke te awa eza mpona faveur na ngai or ke nzambe esasala nyonso eza mpona faveur na biso biso tozoyeba te ndenge nini tokotelemela tellement kaka 6e jour bakreaki mutu mutu asalaki bozoba ezalaki Adam ezalaki nga na yo te pourquoi biso tokende kokota tolia mine koma ngai na makambo ya Adam asalaki biso toza na grâce pamba te Yesu na biso ayaki kobotola clé wana deja abotolaki amemelaki biso deja grâce alors toza na pouvoir apesa biso yango mpe autorité wana tosala l'autorité na biso ya kodomine soki Adam na Eve bango badominaki bango biso te oza Adam te oza Eve te mpo totika badomine biso totelema Seigneur ye moko alobi na biso tolobaka te proverbe oyo baparent baliaki baraisin miu na bana ngai tozo refuze miu na biso ngai na kombo na Yesu Christ oyo kaka baliaki baraisin na bango bango moko miu na bango ngai epuis nzambe na biso alobi bien na makomi akofuta moto na moto oyo asalaki oyo nga nasalaki te oyo osalaki te okofuta yango te pourquoi tokokende na baniongo na bango ya bakindoki pourquoi tokokende na baniongo na bango non fo totelemela biloko wana nyonso pouvoir epesamela biso soki tokoprie te ekozala pasi na balu ezotelemela biso na bafamille partout na baentourage na banation soki tokotelema te na mabondeli ekozala pasi mpo moyini na badati azolanda makambo ndenge tozokendela
eza na bafamille, eza na banation. Donc soki kaka tolandeli te na balosambo toprie te, tokoya kokende kaka na bamodele boye oyo ti bajuin. Me toyeba ete ane lisusu oyo tozokota ezokota samedi oyo eza repos. Marqué DDD wana lisusu eza 6. Me Yesu na biso ye avisitaki mpona biso eza visitation, avisite nga na yo au lieu ke tozwa visitation ya moyini. Non, faut to refuser yango. Visitation biso tokoyamba ya masiya. Nzambe na biso akotisa biso na kati ya repos. Siko biso nde faut totambola na perfection. Po yango samedi wana yango eza 7e jour oyo eza repos. Balobi chiffre 7 perfection, chiffre 7 elonga. Biso totambola nde na bosembo comme ça po nzambe wana kotisa biso vraiment kati na repos. Repos ya kimia ndenge alobaki je vous donne la paix et je vous laisse ma paix. Asa tika asa pesa kaka trouble ezoya na ba nation, na ba entourage, na mangomba. Bango baza kokotisa ba trouble, bato ya mabe, bango nde bazoluka kokotisa ba trouble, mais biso toza likolo na bango. Tobanga te, biso nde totelema na losambo. Nyonso ekokata na kaka, ekosalaka stop na nzela ya prière yanga na yo. Soki ba Josue batelemisaki moi, ebongo biso pe tokotelemisa te. Toza na puissance wana nyonso. Ba Elio bakangaki mbula, epuis balobi soso ebeta ebeti. Pona ni biso te. Biso pe tokoki ko arrêter oyo eza ba hémorragie nyonso etelemele biso. Ya ba maladie, ya ba loi, ya ba maladie héréditaire, ba caractère héréditaire nyonso. Toko arrêter ngo na kombo na Yesu. Vraiment nzamba aza malamu, alingi nga na yo. Totelema penza kati na losambo. Totanga Biblia. Totambola na crainte à l'Éternel. Afin que tomona elonga ya nzambe wana. Afin que nzambe wana kotisa biso na repos. Kokotisa na kati ya repos ezaka esengo. Eloko moko kaka oyo rata, oyo zalaka nango te, ndenge toute koyoka wana ako restaurer. Et tokomona gloire à deuxième maison ekoleka. Oya première. Kaka na nzela losambo. Yango na tosala effort. Biso bato tolembaki, biso bato tokomaki découragé. Biso bato te se fouette, biso bato tolalaki pongi. Totelema siko tozwa décision ya ko continuer ko courir. Nde nzambe akopambola nga na yo. Nde pe toko témoigner lisusu nzambe wana. Nde nzambe wana oyeba kokotisa biso na repos. Repos ya santé, repos ya mabala, repos ya réussite, repos ya succès. Po alobaki asalela biso projet ya bonheur et non ya malheur. Toyoki te balobi ke bonheur, grâce et accompagner biso tous les jours. Dans notre vie, tous les jours, bonheur, grâce et accompagner nga na yo. Et sengo, biso totambolaka na crainte à l'Éternel. Et David a lobby, leur bonheur na grâce wana, ndenge ezo accompagner tous les jours. A lobby, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel. Totangango. Alobi nini? Tozongili yango nyonso. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Oh, amen, quelle grâce. Et je reviendrai dans la maison de l'Éternel pour la durée de mes jours.
et je reviendrai. Donc, il y a lobby, bonheur et grâce, tant que vous ça me la et je reviendrai. Donc, c'est-à-dire, alongwaki, ndenge nga na yo tolongwaki, ndenge nga na yo toza musika, ya kusambela, ya kutanga liloba, ya kosala ba sacrifice, kosala bolamu ndenge nzambe azolingela, toza nango musika. Et alobi na biso grâce bonheur et accompagner biso tous les jours de notre vie. Et après, yo kosani. Ozana ngo siko pono kumisa na yo etalanga na bonga, etalanga naza malamu, na leki bango. Okomi kumisa ngo pona yo moko bi okopesela ngo gloire par l'Éternel. To reviendrai. Donc to zonga lisusu dans la maison de l'Éternel. Po eza David telelo, David ya salaki yaye, et je reviendrai. Et ce qu'on mena eza ngana yo, et pas yo biso to bungaki. To zonga lisusu place en Nzambe. Alobi na dire na ye aba jour na ye, dire ya ngana yo ya jour na ngana yo, o to tikali na ngona samo yo. Avant Jésus-Christ aya. To zonga ngona katsa ndaku na ye. Donc, c'est-à-dire, to kanga makaka na ye, na makomi na ye, na liloba na ye, na vérité ndenge oyo to utai kotanga. Na Galate, na bandai kokima bien, e ba péché nga na vérité. Nani a péché biso? To longwa na vérité. Non, to reviendrai, to zonga, na ndako à l'Éternel. Pour nous dire à notre jour, tout se préparer. Tout ça la paix bilan na biso hein. Ani ezo ke silati. Total la lolenge ni to tamboli. 2021 o ni ya malonga o to sali nzambe. To continue ko sala. Ni nyo ama baby so to sali to boya, to sala ngo susute, to luka to sa malamu. To reviendrai. Phrase ngo elenge. Et je reviendrai dans la maison de l'Éternel. Oh, alléluia. Hein? Pour la durée de mes jours. Soufflera nos anangana yo. Vous tapez ça, rabiche Nzambe. Ceux qui lelo kaka Nzambe analobi stop. Et sili. Et comme wele okende malam. Ndeko to fandaki na yo. Posa na yo. Et sila kite. Eriango. Même ata lelo Nzamba bengi yo. Nzamba bengi yo. Salela ye. Alléluia. Salela ye. E mwana na Nzambe, Nzamba bengi yo. Salela ye. Alléluia. Salela ye. E soko keliboso. Ozali na mapamboli na yo. Ozongi sima ye, ozali na elakeli. Soki okeli boso ye, ozali na mapamboli na yo. Ozongi sima ye, ozali na elakeli mabe. Donc tozonga sima te. To continue kaka liboso. Kino to fanda kaka na ndako à l'Éternel wana na dira nos jours. Po ete suka ya bomoi. Vili susu mususu oya kitoko ebombama kuna bakenda kobongisela biso ezozela nga na yo. Oh, Nzamba kumbama apambola iloba na ye, apambola moko na moko oya landi liloba ebota mbuma mokama na bomoi na biso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Vraiment Nzamba kumbama pamba te abongi nango to sale fort, to se fortifier. To continue marche na kombo na Yesu. Azamalamu azabi toko. Azamalamu abomina lokumu. Amen. Amen. Lokumu asanzeleza ya yawe. Hallelujah. Kaniko ema ndembo kona lokumu na kolo Yesu. Amen. Yesu ya lojiwa zana tema na bomo afisa yeye demani ya kufanya kazi ndani. Amen.
yango te kokumisa nzambe nzembo tozoyemba eza ya kikongo maloba nango elobi biso nyonso toya tobongama mpona kokota na mboka na nkembo. Amen. Yawe atelemi azali kozela biso moko na moko abongama mpona akota na mboka na nkembo. Amen. Kuna esengo kokumisa ye konetola ye kosanjola ye awa na mokili oyo bapasi minyoko me baoyo nyonso batalelaka Yawe bakokisa masoni ata mokolo moko te. Amen. Elike na biso ezali na Masia. Hallelujah. Amen. Balongo babonso Twendeno baboku na mbanza yadise kuna kwena moyo moyo eto yamvu yamvu balongo babonso twendeno baboku na mbanza yadise kuna kwena moyo moyo eto yamvu yamvu mfumu Yesu Fumu Yesu Yesu eti kutuvingila bakasola baba fina mene kwa yadi tukotisa mumbanza yayo kuna kwenda vundulu ketokea mvuya mvuye Fumu Yesu Yesu eti kutuvingila bakasola babo fina mene kwa yandi wena kutukotisa mumbanza yayo kuna kwenda vundulu ketokea mvuya mvu twendeno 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 kwa Yesu sitakutisa kumbanza yeto ya silulu twendeno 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 kwa Yesu sitakutisa kumbanza yeto ya silulu munatia disulu okembo obutunga ligota wayembo ositwala bambosi wayembo Yesu bazuzase okembo omayangi yonkembo okembo tunamona Yesu mayangi katuzaliza mumbanza yeto ya silulu munatia disulu okembo obutunga ligota okembo okembo ositwalizase azanzambe okembo katuzaliza mumbanza yeto ya silulu asizingi twetimona ngamanga yayi tozomona pasi mingi akati ya mboka oyo tata maneno nate tokangama kaka na kosalela Nzambe kino tokoma tosimba motole asizingi twetimona ngamanga yayi kulamba nino kuna kwenda vundulu kete yamvu yamvu twendeno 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 twendeno
tokende Yesu na kokotisa biso okembo totambola kaka na kobanga ye oyo bakotambola na kobanga ye nde bakomona oyo ezali mikembo na ye okembo banza yeto ya silulu okembo okembo sitakala mwa mosi okembo yesi bazizanse okembo omayangi yonkembo okembo tunamona Yesu okembo katukozisa mumbanza yeto ya silulu muleti ya dizulu okembo na likolo mikembo na mikembo eza kuna ye awa nde bapasi bakolela omayangi yonkembo okembo tunamona Yesu okembo katukozisa mumbanza yeto ya silulu. Trompeta soara, trompeta soara, Alléluia. trompeta soara, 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 na vinda di Señor, mamá trompeta, Trompeta sonera, trompeta sonera, trompete kobeta bakozwa kaka baoyo bakotambola na crainte à l'éternel. Yemba irma trompete kobeta tobongisa nzela tobongisa mitema trompeta sonera trompeta ekobeta. Alléluia, il est Dieu, le tout-puissant, le plus puissant, Dieu qui sauve, l'éternel de l'éternel, l'éternel des armées. Il est Dieu, le tout-puissant, le plus puissant. Oh Dieu qui sauve, notre Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, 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 alléluia. Amen, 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 amen. Na bele mana yo, na bele mana yo, na bele mana yo, Nzambe nanga. Belema na belema na yo na belema na yo na belema na yo okumbama yo sanjolama yawe oza nzambe okotika bobele nzambe nzambe ozobelema na biso presque fin de l'année yawe sala biso ngolu papa otomaka des années yo pesa biso seigneur o restaurer oza nzambe pamba te mila eza mokolo moko paino mokolo moko eza mila yawe sala biso ngolu papa tokozanga te kokumisa kombo na yo na ekulusu olobaki tout est accompli pamba te ekulusu ezali réalité pe vérité na tia na bomoi na biso yawe sala biso ngolu papa okumbama yo sanjolama oza malamu napesa yo nini nalobi merci toza na elikya na kondima ete père ozosalela biso mpe ya bikamwa mpe ya minene kombo no ekumbama esanjolama oyo tosengi na oyo tosengi te laisse que ta volonté rien que ta volonté parfaite soit faite sur la terre comme au ciel na bomoi na biso ya bana na biso ya corps de Christ na kombo na Yesu amen.
Mbote na mokili mobimba, mbote na bana nyonso oyo bazoko evre kosunga kati na misala ete po ete video etambola mokili mobimba, bato bazwa liloba Dieu de gloire pambola mwana moko na moko Dieu de gloire Yahweh zwa na yo lokumu, pambola mama bijou, pambola logos, les révélations mobimba, corps du Christ mobimba, topesi na maboko na yo. Yahweh zwa na yo lokumu, pamba te oza malamu, pambola moko na moko. Ozo tambola na biso tozo kende siko presque fin de l'année. Yahweh oto mankaki Dieu de gloire. Ane na nesilite pamba te mokolo moko eza mila e place nzambe eza mokolo moko na ntokokisi te. Yahweh sunga biso pesa biso nzambe tokozanga te kokumisa kombo na yo. Ti te glorifie na bomoi na biso na kombo na Yesu. Amen. Merci pour na marche azosala na biso. Vraiment mbote dimanche malamu, semaine kitoko na kombo na Yesu. Amen. Yes,